Basali suni bo filme. Mbote mama. Oui, mbote papa. Mama awa toza wapi? Papa awa toza na première rue na funda kote ya usine ya complexe, usine de course. Mama yebisa biso tomoni papa alali boye. Eza nini mama? En tout cas toyebi te eh, tomoni ka awa toza na kati ya embouteillage, toza de passage, tomoni ka moto alali awa. En tout cas toyebi te alali nini, aza nani tout et tout. Toyebi te parce que tomoni aza na bague ya mariage, aza papa. Yaya mtali Est-ce ndenge aza boye akufi to ndenge nini en tout cas akufi te azopema azopema aza na ye azopema toyebi te soki ka nini yango elalisi ye awa eh, mama obakisi nini na oyo ndeko asili koloba ah, vraiment esali biso mpasi na mbuteyage ndenge boye tokuta papa boye aza na liasi na liboko alali vraiment na façon azopema ondira alinga oyo depo alalaki banda ntongo toza na ba croix rouge ba policier baoleka awa moyen ba intervenir eza te banda ntongo aza mpe na bake alliance ndenge aza depuis alalaki banda ntongo c'est pas normal. Ata motu moko te azoya mpo amema ye amema ye na hôpital mpo aza nano avi. Namoni femme te. La police eza awa. Papa banda 8 heures na embouteillage. Papa oyo ezalaki banda 8 heures na embouteillage toleka lekeka aoka nini basombeli basikre akomela banda koya tina basombele oyo bandeko basili koloba awa mama atuka nga na bakisi toza na service ya croix rouge bakoki koya kozwa papa oyo mpo bameme ata na hôpital mpo bakoka koswane ye mpo azalaki boye te mais sikoyo tobandi komona abandi kobenda pema omoni toso bakende na mbango na hôpital ntango mosusu bakoki koreanime ye mpo arécupere abandaki kofongwana nini.